Voilà, ça fait un réel plaisir de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez en ce moment. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous, Vérité News Télévision. Il est de coutume de vous présenter cette émission et de vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Bienvenue chez nous, Vérité News Télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur des Karibashi, l'homme de Boyaï, Makambweza, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe, et Longi l'homme de Boyaï, Makambweza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. On est tellement manqué, vous savez ça. On est tellement manqué, j'ai fait l'effort, mais je n'arrive pas. Je dis un grand merci. Merci à Biso. Je suis là toujours pour vous tenir compagnie, même s'il y a des difficultés, même s'il y a des problèmes. Bref, même s'il y a tout ce que je suis en train d'endurcer en ce net moment, donc bref, je vous dis un grand merci. Je serai là toujours pour vous tenir compagnie. Si je trouve l'occasion, je trouve l'opportunité de vous tenir compagnie, je viendrai et je vais vous servir à chaque fois, à chaque instant devant votre poste téléviseur. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je suis depuis Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. On m'appelle de Karibashia, je suis youtubeur, je suis analyste, je suis Abakouk, je suis oncle des Abakouk, je suis tout ce que vous pouvez me taxer entre parenthèses. Mais qu'à cela ne tienne de vous tenir compagnie s'il s'agit de faire de l'analyse pour makambo nyonso koleka na réseaux sociaux, nayaka toujours mpona koloba toujours na na ministère ya condamnation te, na mpe na ministère te ya kocrucifier to mpe na koyoki ya koswa motu te. Nayaka na makambo oyo naza na mwa ndambo ya connaissance, nameka nayaka kosala, nayaka kopusa mwa mayele nanga moke na baanalyse nanga oyo namekaka kosala par rapport, voilà, c'est ce que je disais, que je vous dis un grand merci. Aujourd'hui, je vais vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je serai pas long, vraiment, vous tenir regarder dans un moulaï parce que je suis content d'aller quelque part. Voilà, laissez dire un grand merci à tous les Abakouks du monde entier, tout consommer, même si je savais ça, pas avec ça, si je savais ça, qu'est-ce qui se passe? Tout le monde dit que vous tomoni kuna duche kuna beta Flavien, tomoni eza potopoto na kati ya film oyo. Totala "Si je savais ça". So nayebaki nini? Soki nayebaki nini? Si je savais quoi? Si je savais quoi? Film yango, beaucoup de suspense avec SB numéro 1 ya bato maboke tu banda papa Masumu de brande ntina moto abandi maboke. Lelo moto alekaka sila aza te. Boya ye makambo eza. Je vous dis encore merci. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire de tout babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 des carrés Bachia. Nos sincères condoléances aussi le plus attristé ma famille tout va être cher la baron. Nous sommes de cœur avec vous au nom de tous, au nom de tout le personne à la version officielle bato solo la communauté. On vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Laissez-nous dire un grand merci, un grand coucou à partout au monde. Je dis merci à Brazzaville, merci Paris, merci. Quand je vois Brazzaville, je vois directement la grande famille Camara. Quand je vois Paris, je vois bato bakaka mingi. Namonaka madame Edbiche Gabuko, trois fois star. Namonaka madame Rokia de Paris. Namonaka bato bakoma ebebe na Paris, na Belgique, na Autriche, na Baétats-Unis. Merci beaucoup na totala biso. Merci aussi na États-Unis, je vois madame Paola kotala biso depuis résidence na. Merci à madame Allégresse Mukendi Abakuka certifié. Merci to Bashia, merci à Kinshasa, merci partout au monde. Bosabonner ebele ebele, bolike, bopartager, botika bacommentaire, osasa vrai kitoko. Laisi nakoyokaka bokoloba loa nini? Bino so moto aye émission so ase mwa desho na tourne te na tokalaki sasa to baproma bacourant. So courant eza te, na tourne nde je dois charger mon téléphone. Eloko soki ring nano esengaka courant, esengaka courant. Donc il faut naza na courant. Donc tu vois, je suis vraiment dans na baproblème ebele. Donc bref, je suis là pour vous tenir compagnie, pour poser ma question nyonso bobanda komituna wana. Je suis là à vous répondre, à comprendre qu'est-ce qui se passe là-bas. Soyez posé, boka te. Pourquoi? Laisse bino botika baagitation. Laisse bino so bona eloko oloba te. Restez calme, évitez de trop parler. Na place boloba eloko te, vous parlez beaucoup, mais boloba te. Il faut quand vous parlez, tout sentir que oui, vous avez parlé, vous avez dit quelque chose. Arrêtez de nous embêter en 2025, s'il vous plaît. Arrêtez de nous embêter en 2025. Pas de distraction. On a plus le temps de distraction qui. Non, non, on a plus le temps, on a plus le temps pour ça. Toza na temps ya likambo ke likambo eza A, eza A, B eza B. Eke bocomprendre que tokona batemps ya basigne na bande, basigne nde mokende eke le temps eke tokende makambo ekende, on dirait mpenza ekomokende na droiture. Nana badossier ebele, na na dossier oyo ya Mama Top. Putain, Mama Top watu, artiste ya mboka na biso, atombola drapeau Congo. Mama Top aza balégende na mboka na biso. Nabaki nga naka na nga baku, mais so il s'agit nasala analyse bacomédie, nasala baanalyse bacomédie nyonso, mpo na interdiction te ya kosala comédie oyo na kosala oyo te. Ozala famille libota, ozala bakuku, ozala soki mpo bapeshala oyo bazala te, bapeshala oyo baexistaka te, so mpo ozala banani. Donc nakoya na lobi, ok. Donc je suis journaliste, nakofinga te, mais nakosala analyse, nakopesa point de vue nanga par rapport Mama Top. Aza grandeur, toloba baza parmi bato oyo toyebi ke soki baotanga bato bapionnier ya théâtre, bato bana level, bato bana cote likolo ya maboke, Mama Top elle en fait partie. Mais tolala, tosutuka, tokóma surpris parce que ndenge famille libota elatisa casquette ya kimama ya akoma azala famille libota. Mais nayebi bongo pourquoi. Totala basine na baton, baémission Matopo bada osala kala na émission Matopo asali mikolo, elasaki mwa échange. Eza eyi koloba boye, bino bato oyo neti azaka famille libota, famille libota to bafinga Mama Top, namona place moko te beve kosala Mama Top intervention. Balamusela Mama Top makambo matin, midi, soir. Ye moko aénumérer baproblème balamuselaka ye. Balobaka nga naza boye, ngai napekisa soki mpe maria, ngai nasala mpe boye. Ayebi makambo wana nyonso. C'est-à-dire que motema mpe esukaka. Bato babengaki, batangaki pourquoi mama bano mo otundaka na kati ya bela baproblème elata. Pourquoi est ce que oza na problème nde mama Dada kutu, entre parenthèse, aye kutu, entre parenthèse, Mama Top aye kofaire voir biso ke nayebaka te pourquoi. Okoyeba te pourquoi ndeni ke Mama Top wana baréponse kaka yo moko. Tu peux te poser des questions et puis tu peux trouver ta réponse. La réponse est tout près de toi. La réponse est tout près de toi. Ce sont des erreurs que vous avez commises dans bajour ancienne to ba le jour passé oyo boya na maîtrise te, peut-être mpona kanda to mpona sentiment to mpona boye. Ntango Mama Top apesa so réponse na télévision, na osala sikoyo nini? Aza mwana na nga. Mama Top obosanaki te ntongo opesi réponse ke aza mwana nga. Oui, mwana mpe akose comporte mabe, mama mpo kogangela mwana. Il faut tobozala bamama oyo boza à mesure ke mwana yebi ke soki mama na ngai ayoki likambo, akosilika makasi, aolinga te tokóma boye. Donc je dois éviter, je dois éviter. Naolinga te mama na ngai babétise na ngai. Bétise na ngai eza nini? Mama na ngai bika so ngai na manke motu songolo, mama na ngai asupporte te. So to ba sur 100 baproblème ekomela Mama Top na télévision, to mpe sur 100 ekomela Mama Top, peut-être ka bama mikolo yaka par rapport à baémission oyo Dada yaka clashaka sur sila. Tosola pembe ti yaka so baémission Dada yaka clasha sur sila, parce que Mama Top ntango ayaka, ntango ya Gabi, mpo na moi na baémission yango baoloba, Mama Top oloba baotage ya Gabi. Moi bino moni bopelisaka moto. Émission moko eza te oyo ya Gabi afinga Mama Top, eza te. Émission moko eza te Mama Top adénigra mani ya Gabi adénigra Mama Top, eza te. Abaka Top aza masa na nga, nga na Top toyeba vérité ebele ya maboki. Nga na Top toyebi makambo oyo eleka ya somo somo. On se le dit, on se voile pas la face. Mais soki lelo to ya Gabi banda loba bongo, ya Gabi atikala ofinga Mama Top na TV te, ya Gabi atikala koexpose Mama Top na télévision te. Position ya Mama Top, Mama Top alobaki, Mama Top alobiki azali aza famille libota te, mais ajoue pas Bellevie ana mpe mabe mpe te. Akoza famille libota, akoza mpe famille libota te, c'est pas un problème. Mais le fait déjà kaka loko atona mingi na kati ya Bellar Télévision, Bellar Télévision akomisa Mama Top propriété privée na bango. Yango ye moko alobi na émission aa na carrière makasi koleka na Bellevie. Nde tosokola ndenge émission na carrière, nasala carrière makasi koleka na Bellevie. Donc nga Bellevie kodirige nga ndeni kasi na top. Oui, nasakanda nase moni ne bato mpe beke bakoma olamusela makambo ekitaki, emataki ye. Ngai nasala boye, nasala boye, balamusela makambo. Pourquoi? Parce que quand oyo otournaka mingi eza camp ya baproblématique. Na quel sens? Famille libota so bango bakosupporte te ke bamona moto atournaka koto, atournaka koto. On se le dit, on se voile pas la face. Parce que moto moko aotourne kote oyo na kote oyo, ekozala kaka ekitaki, emataki. Namoni moto moko asalemi na wana mpe dossier na entre parenthèses. Moi, quand je viens ici, naona ke il faut bavétéran na biso, bavétéran moto atuna su te. Donc bambiaka na biso ya maboki, bato bapesa le meilleur na bango na maboki. Bozala na baproblème direct na bato et non boleka baproblème ya intermédiaire. C'est que ngai nalinga te yango wana. Lelo Mama Top alobi ke nakoma kofingama te. Okoma, Mama Top, ofingami makasi na réseau sociaux, parce que soki opekisaka Dada asala émission, amanka asila respect. Peut-être Mama Top banga bafingi nde bande bafingaki boye te. Baerreur oyo bana bino basalaka, bamemela bino to bobandaki kokola to mpe bobandaki kosala maboke, bino baya na basila, bozalaki peut-être en harmonie, bomataka, bokitaka, bosololaka. Oui, baproblème ezangaka te. Il y avait des problèmes, peut-être oyo akaniseli mutu oyo to mpo akaniseli mutu oyo, mais na niveau ekomeli te. Mpo logiquement par toyoka, mpo toki mpe tozwa mpe pai, toyoka voice ya Dada, Davina na Palmiche kati ya mutuka, baotonga sila eya na réseaux sociaux. Davina ata kutu Davina apwa tosala pembe ndesinga mpenza déjà sans polémique. Davina nanu déjà ata lelo alekisela ne esila maloba, mais tomoni émission moko te boye officiellement qualité esila maloba. Nayebi te so eza botagele ngango, nayebi te so ezala, namona te, namona te. Peut-être kosala babizeti, asala na baTikTok wana, oui, mais kolekisa baloba boye, je ne sais pas so ezali botageli nga na mutu, peut-être abosani. Palmiche ayaki, ye kuta loba te, apesa oyo bala français ko "je donne ma langue au chat". Aboya na ye koloba, aboya kopesa poso, aboya koloba ni o ni a. Atika biso na caisse te se tobunda na ngo na tosala, tobunda na bato, bunda na baconscience na biso. Sikoyo likolo nango, ntango nani Dada azwaka monopole, azwaka luxe ya koya na émission mpona koya koloba ke nga so babenga na kati ya SB, je tourne pas, neti koki koignore, neti toke mpe tozonga mpe epai neti Dada na Sila wawela, neti nini toke mpe neti Dada na Sila wawela, neti Dada mwana Mama Top, Mama Top masa Sila, génération moko, babanda maboke nzala moko, ba presque côté kuna. Peut-être âge okozwa mwa mokolo asila moke par rapport à âge, mais peut-être bana bapromotion maboke bakozwa bapondération mpo babanda maboke banda kala. Parce que mwana oyo aye maboke lelo oyo nano aprouve mpe na mokili te, il faut approuver mpe na maboke mpe, faut koprouve, osala ba le meilleur, otika baempreinte nde bamishu mbembele baotika baempreinte, bakoleka inaperçu te na carrière na bango. Babike filme ya linzaka mula yaya azalaka filme banda koya na apesaka, dégageaka makambo, ayaka TV, adégageaka, ayaka TV, ayaka TV mobimba ye, ayaka mpe oye toye oyo bata ya gola oye na oya. Sikoyo likolo na nyonso, ntango ye azwaka monopole oleka na télévision mpona peut-être koloba baoyo alobaka wana, Mama Top, automatiquement faut enge ezonga na mutu na yo. Pourquoi ezonga na mutu no? Parce que c'est ta fille. Quand ta fille azo se comporte mabe, yango apesi yango. Tant Thérèse ayaka kosala émission, babeke Mama Top akopekisa, opekisa mwana na yo. Bato bamakaka na to basala émission, balobela famille libota wana, bazwaka monopole, bazwaka luxe kolobaki te foni bolobi bongo, efallait pas te, efallait pas te. Mama Thérèse te, soki mon camarade na yo azobayoki mwana ase comporte mabe pa camarade na yo, baka mwana azala so aya libumu, azalaka ya mutu ye moko, mais so abotaki libanda koma ya bato nyonso. Éducation eutaka pa mutu moko te, éducation ta de part et d'autre. De kaka oloba, siara oloba, songola oloba, pakala oloba, ekendaka bongo dans l'amitié. Siko ntango nga moko nakoka komaîtrise na bana na nga te, seke entre parenthèses naomipona, nazomifungola porte baproblème, porte bitumba ya peut-être sur 100 mpe bitumba mpe ekomi Mama Top ebele, peut-être po azangaki maîtrise ya koloba na Dada. Mpo Mama Top, en réalité toyebi kaka babiloko ebima, Mama Top nayebaka te, basola te oyo baswalela so mpe comédien babengana na telefone, eleka nango mpe bongo. Mais oyo ekomaki Mama Top okoma au cœur ya bascandale, c'est dit ya quoi? Nana tia Mama Top na scandale nyonso oyo? Oui, Mama neti déjà la base, Mama Top, biso bayoutubeur tozala bakonto na maboke te. Baboke na bino kaka nde bozala kuna na barépétition, na batournage yango kaka na babela kuna nde bozalaka, to mpe nde bozala baplace bokenda kotourne, baplace bokenda kotourne, ata bela, ata na bachaîne misusu bokenda kotourne, bainfiltre mpe bazala kuna entre vous kaka bango nde batombola telefone. Songolo oyo oyebi te, tala kutu eza boye, tala kutu eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Mpo neti problème na production, neti biso bayoutubeur toyebi bango ndenge neti kaka azala anga. Moi, je suis ici, bino bete botourne beta na matonge. Eboki otama tonike kuna, est-ce que balingana tonga na yeba kuna, na yeba te. Mpona bango fo babenga, bapesaka nde an nyonso te. Belekaki boye, elekaki boye, elekaki boye, elekaki. Sikoyo mpona ozala maîtrise ya likambo wana, il faut yango na ba toujours olomona bato ya maboke bolingaka kozala baproblème direct entre vous. Nalinga sincérité ya Gabi. Namoni batagi ya Gabi na émission Mama Top te, pamosomake o te. Bongo Gabriel, ntango akretchaka nani, akretchaka Bellevie, est ce bokoyelanga émission oyo Gabriel akretcha Bellevie? Eza te. Bokoyelanga émission oyo Gabriel adénigra Bellevie? Eza te. Mais nga na lelo baémission oyo bato na bino badénigra Gabriel, mpo nakeku plus loin. Soki lelo bato bakoma, soki lelo bakuka ebele bakoma mpe kotage Mama Top na mambo ebele ya mpo na comportement to mpe par rapport ya vis-à-vis ya réaction na asalaka ntango aya Dada Manka asila. Ntango Dada Manka asila, faki Mama Top ebeta bona mesa: non, tu peux pas le faire. Mpo na osalaki émission wana, toyoka entre partage Belve alongolisa bato baémission na chaîne. Naka bongo te, ya bongo te. Si et seulement si Belve alongolisa bato baémission na chaîne, pourquoi pas abengaka te mwana na asala émission na Dada, alongolisa émission? Ntango batikaki émission evanda, expire, erespire, donc bazalaki d'accord na bapropos. Dada akende nete Dada oza mpe olobi kitoko, yo mpenza, yo nde baaccepte, babete maboko. Après kobeta maboko, accepte makambo oyo Dada alobaki. Après koaccepte, obeta makambo oyo Dada alobaki, boyebaki moto aporte garant, moto akomema nkolo ya likambo mosala eza mama na ye, pa mama mpe aza artiste comédien. Parce que entre Dada et Mama Top, la personne oyo aza star, oyo toyebi, oyo tolobelaka, oyo totiaka na baminiature, c'est Mama Top. Wato peu importe position, peu importe nde mambo ekende, me toyebi ke star ya mboka na biso leven nkombo watu. Bato mosusu na ngambo bafamille libota ezalaki matière. Hey, Dada okene kitoko, osali ye bien mpenza, amimonaka, epesaki bagame. Toke plus loin, tomona na film ya Kini, makambo ya Bellevie. Bellevie atiaka Dada serveuse, tomona bapesaka espace. Donc bazalaki contente, baaccepte peut-être bapropos ya Dada. Soki mwana se comporte mabe face à camarade na yo to face à collègue no de service, beta loboko na mesa, boyebiki: non, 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 okosala eloko wana te. Wana génération noki wana aza mama na yo nde ozodevoir nga respect, ozodevoir ye mpe respect. Bongo tu dois la respecter, et surtout baene oyo okuti na mosala, et surtout bamama oyo bwana baavantage bamama. En fait, bana yango bacomédie nde boyeba makambo mosusu mpe te. Bino bopesaka Nzambe merci, bamama na bino bakutani, babunda bitumba, bamasa na bango barécupéra production série. Bamama no babandaka bathéâtre, baproducteur babanda otaka poto, basali nao banyokomi nao boye, baalpha bokolo banyokola, bamajor zolozolo, baso batiti kale, baproducteur bazalaka à l'époque. Siko lelo production wana kutu bakobenga koye na YouTube, otourne, ozwi 200 non, ozwi mobali, ozwi mwasi, ozwi makambo. Mais à l'époque c'était pas comme ça. À l'époque c'était faut beta motu mpo batia na film, mpo bakoma, mpo moto akoma film, atia o seke fo zala batia na papier na carton, bateko na poto. Na poto kati banoka so otali film obiki toluka elonga Kalunga. À l'époque, tu le sais pas, tu le sais pas. Mais non, nde balaka au tempo, au mers, au moment au nde ekomeli kaka. Ok, on n'a pas le choix, on accepte, mais il faut respecter, il faut loi ya hiérarchie exister, respecter mokolo, mokolo respecter mwana. Mpo lelo so mama te akoma kokwela na kati ya bapetre, na kati ya bétise. Mama to akoma okiaka babétise ebele. Nde babaki mama to apekisaki mari atourne na Jérémie. Toyokaki ombeka na mile bacomédien, biso toyoka makambo wana ndenge tokoyeba makambo wana ndenge nini. Oui, certes, toyoki babaka toujours na lingala mpe pamba mpe te na maboki. So na biso likambo fo ndimaka mpo bato maboki baza somo. Faut faire nga na banga bato maboki. Si c'était à refaire, non, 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 je préfère nazanga youtubeur ya musique. Pourquoi? Parce que il y a des choses oyo elekaka oyo tandis que bango mo bana maîtrise nango te, mais balobi yango na libanda. Est ce que biso mpe tosala koboni? On n'a pas le choix, on doit dire ce qu'on pense, ce qu'on raisonne, ce qu'on est en train de réfléchir. C'est pour cela qu'on fait toujours la part de choses. On vient, on fait l'émission, on peut détail. Topesi badetail. Mama Top, nazo comprendre te. Bafinga ngai te, bafinga ko parce que yo mo opesaka accès pa mwana no ntango alekisela asila maloba yango. Bato mosusu oyo bazali na monopole ya kolekisela maloba te, balekisela yo parce que ta fille a fait l'émission avec beaucoup d'orgueil, beaucoup d'orgueil, beaucoup de, au sens que on dirait bazalaka na promotion moko na sila, on dirait batournaka série moko. Franchement, wesh, lelo soki Mama Top yango te, bana amoni na bino ba a nyonso mpo ata boya mobimba mposo boyebi ye te. Ngambo na oya koleka bino, omoni Theresia ya Theresia Yano so basolola to peut-être na Bellevie te, soki basolola te ya te mpo na mama Sila. Non, non, ça n'a rien à voir. Sila enani Theresia na Bellevie baa baprendre bango personnel, bango mibale boye. Soki mwana Therese ayaka lekisela Bellevie maloba parce que ayebi makambo oyo eleka kuna entre mama bango na Tantine. Totia Tantine pareil, totiaka Tantine Bellevie, bayebani. Mais ya Mama Top, Mama Top bato azalaki avanda na ye, azali na ndako, ayebi makambo eleka libanda te. Mwana abeti lisolo, ebimi voice na place. Mwana va silence nde balinga mosusu bavanda silence neti David alobaka te. David akolosa émission après, palmi shoto aloba te, bafanda basala après, baloba loba kutu na cc, mais hors caméra. Mais na caméra, mais basalaka mwa semblant, mwa hypocrisie. Je préfère l'hypocrisie ya badavina na bapalmiche ya dada r. Ye aye asala émission après quelque temps, mama mpo eleka na émission oyo biki esila. Soki ablokaki yo, master babiki esila mpe so adeblokaki kai mama tabiki bablokaki po biki so badeblokaki mpo na émission na bango, batala bakoma sila te, mais batage kaka photo ya Sila. Ça veut dire que c'était l'émission qui était dirigée par Sila, c'est lui qui était l'auteur, c'est lui qui était à chapeau à l'émission. On se le dise. C'est lui qui la conteste wana. C'est que Sila azaki auteur ya émission, azaki na chapeau, azaki na bateau ya commandement ya nini ya ebengo leloko ya émission. Parce que on a tagué la personne oyo personnellement, Mama Top beki Mama Top ma soki basolola, Sila débloquer ye. Mama Top baki Sila bloquer kai mo ebaka ba débloquer kai mo ba bloquer kai ye mo ba makambo wana nyonso. So ta mwana Mama Top baka sala émission wana, soki Mama Top faka baki ate ma fille, il fallait pas le faire par rapport que aza masa na ngai, aza collègue na nga, aza collègue na nga ya mosala, tobandi mosala oyo nzambe wana bango. Lelo so oyo manque ye, ene so manque nga respect, il faut éviter, il faut éviter, il faut éviter komanquer respect. Non, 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 fallait pas. So tomonaki so Mama Top ke agangelaki dada, ok, Mama Top azalaki mécontent na nini? Parce que bala problème te na ndeko na ye, bala problème te na ndeko na ye. Parce qu'en réalité mpe toba place moko te Mama Top babwakela Sila jeton, Sila babwakela Mama Top jeton. Namonanaka te na ye. Soki émission eza to mpe partie théâtre eza, botagelenga, bozongiselanga, botagelenga, bozongiselanga. Bacomédie bino moko bokobala baproblème bino, bino moko. En fait, bino, en fait, c'est quoi le problème? Bino moko bokobala baproblème bino déjà ebele oyo sikoyo bongo okamisaka ke soki moto abi bosemta alobeli ngai. Non, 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 moto akolobela mpe yo mpe te. Quelqu'un parle, alemi akomeka tout bonnement, mais lokola oyebi ke tozelanaka déjà, ngai nayebi ke soki ameki nga nde na oyamba ye, ere omeka nga na oyambe, na osokole, na ozangisa kimia. Ere bakosokole, osese kimia wana, yebaki oyo mpo ozozela sokole ye mpe eza mabele ya pete te. Ye mpe liboma, bokobaluka na potopoto. Eza opesi mbwa mbwa boyi mopotu na mopotu, peleso na peleso, polo po trouble na trouble, au carré au cube. Opesi mbwa mbwa boyi, eza osomo na likambo yango, likambo yango sombele na likambo yango sombele. Ndenge machine 1m70 par choc, Kingo Mwambe elongi boule, l'homme de boye, makambo eza garçon Kingo Mwambe, likambo yango. Bonne année, meilleurs vœux, bonne année, meilleurs vœux. Donc na 2025 oyo, eloko bakomene bozwi da conscience ya kotia na se ya kosala baémission to ya koloba makambo oyo omoni ke j'ai mis l'émission de Dacosta. Mais Dacosta, auparavant, na baémission nyonso anda osala, aoda osala na kanda, asala émission na kimia. Moi toyebi ke solo babenga na s na tourne, je parti, je joue, nazali bacomprendre ke non, tozalaki so likambo eyeba youtubeur baya bafingi biso, batumboli biso par manque ya maîtrise na biso. Tobe toleki na biso, tobe totuti bordure mpo baDacosta bakoya barépondre biso te. Bayaka batotouche kaka Sila mbamo place batouche là, ça fait mal, parce que tout en oubliant que ntango otouche Sila, Sila, elle a rien à voir na makambo, elle a rien à voir na makambo. Yo yaka attaquer, yo soki bien attaquer dekere te, mpo ndenge nakende makambo, fanaki natage moto ya likolo ne kamba moko. C'est comme ça. Yo 2025, bacomédien, s'il vous plaît, avant bosala émission, bozala na conscience tranquille. Comédien, comédienne, avant sala émission, sala émission na conscience. Kosala émission kaka te na sentiment. Kosala émission, non, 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 tala ta osala sentiment te. Kosalaka moto kaka mpo osepelisa X, mpo osepelisa Y. Moto yango osepelisa nde mpe akosepelisaka yo te aucun jour. Parce que tosala ndeni moto moko osepelisa yo te, me olingi osepelisa, bosala yango nde bona baesprit. Oh bon, charge oyo bauta garçon ya Braza, bozala na baesprit, bolata eloko yango, eloko bolataka la chose. La chose, quand tu prends la chose, quand tu mets la chose, moto alekisa yo te. Moto akolekisa yo mpe maloba te, mpo ayebike koleka te par rapport ayebike oyo mpe par rapport ekoleka te, kosimba te. Ok, mais c'est comment, wesh? C'est comment, wesh? Na makambo oyo, soki lelo Mama Top omoyelo mosusu akosala mpe eza kaka évitelo mpe kaka émission mosusu mpe kaka inutile, parce que quand émission mosusu ongo oya, yo kasi peut-être oye mpona ose défendre, et pourtant na kose défendre, yo kose défendre wana ekule o bêtise, kotanga ekule o bêtise, parce que yo owa mpe moto kosupporte te déjà, abe moto kosupporte bêtise te. Na kosupporte bêtise te, osupporte bêtise te, okoma mpe au bout osali mpe oréagir nde mosu okoréagir mpe oréagir mabe. Parce que, entre parenthèse, na émission na bino, journaliste ayaka zwa kiti. Parce que yo na émission na yo bandaki kotage Gabriel, pourquoi, Otage Gabriel na Sila, pourquoi? Basali qu'est-ce qui a voir mama Sila, Gabriel na makambo wana? Eza Gabriel baki ezala problème na Gabriel, Sala baki ala problème na Top abango ta. Oh, franchement, bino mpe bino bolingaka kotuka bato, parce que to boexcite mutu to moto akoya ekomi ke te. Bana Sila bamanga bato respect, bana Sila wana, bana fioto wana, bana fioto, bana fioto wana. Mais pourtant osala émission, fais ton émission calmement, fais ton émission tout bonnement avec la personne oyo oyambi comme invité. Tu n'es pas toujours obligé de venir kosangisa makambo. Pourquoi mélanger des trucs? Pourquoi mélanger la chose? Pourquoi mélanger les trucs, en fait? Ça ma question. Pourquoi mélanger? Pourquoi mama X on n'a pas Y, Y on a Z? Lelo makambo ya mutu yebi ko lelo makambo Mama Top chat Bellevie, boko chat, faut chat Bellevie na minya, faut chat Bellevie na sami, faut chat Sila, ovandisi Sila na émission 10 minutes. Pourquoi? Pourquoi Mama Top émission pas bien? Awangani makambo mingi, ayebi ne te, ayoka na ye te. Mama Zulu abona ye, Mama Top abi ayebi ne makambo wana te. Mpo bato Mama Top ye mo moto ayesa biso ke Sila ablokaka ye, ye biso mpe ke Sila adebloka ye. Donc toyebi ke Mama Top na Sila basololaka, biso yebi bongo. Sila e moyo bizalu eyoga, nakobanga eloko te. Sila bisalu azali bekambe yeye, Sila e yoyo, nakobanga. Mais en passant, namona libala comédien babalaki na weekend. Nakoya mpe kaka lelo, nakoya na nalobi te eleka bo ndeni kaka nalobi te, koleka te, eleka te. Nayebike na odekaka alobi te, faut naloba ti il faut naloba. Na nalobi te, je dois parler, je dois mettre un mot, n'est-ce pas? Mama Zozo na Inde, mère Eze, le président, je le président de tous les Abakouk. Babi le 15 nde makambo, opération somba billet na 25 $. Babi le 15 février oyo, balobi remise ya cadeau ya Tombola Star na avec SBC na Bisalu Mams. Tozala wana soso déclaré billet. Somba décarré billet, somba billet, somba billet, place eza limité. Somba, somba, somba billet, toza tokuta, tobina, toningisa, toningisa, tofula. Tala ndenge oluka oba bis aoluka, tala ndenge oluka obalola bis aoluka bilimo mabe akitana se apakole mai bilimo mabe, bilimo mabe. Tolokaka elongo babi, tokoloka, tokobina, tokomata, n'est-ce pas? Toza biso nyonso mpe toloka elongo, toke tobalaka biso, tofulaka, tofulaka, fula, tofula, tokofula le 15 oyo na SB, voilà. Papa, nakosi na nga te. Lisolo bato bayebi, baloba. Nakosi, lokuta, okosi. Naningisi kaka Zaire, okosi na yo, olingi okosa, oconfirma oya moto mabe alokwa de carré e. Naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire.